Eza kaka avant quoi, hein? Napesi bino mwa elengi, boyebake make tobundi, tozaka batechnicien awa, tozaka bakoyes awa, mais tintiriti oyo bino bobengaka yango bondoki, biso obenga yango kaka spectacle, hein? Eza nango kaka spectacle, eza bakisi ya mboka na biso. Kindoki ya mutu apombwaka na butu, akia dame mutu na mutu, soki asali yo spectacle, akati mutu libumu mpe asali prière, libumu ezongi, eza kaka asali spectacle quoi. Donc wana akati ya mboka, moye toboya yango eza te. Oh, non, te salite salite, ebongo kolinga nini? Olingaka kati ya bamindele. Oui, lelo nazanga moko te ya plateau ya lelo. Nakasa bozela yafungola telefone, mais nabi otya bacrédit na kofungola na telefone sikoyo te. Tosola nanu, toyeba nayambi na dimanche, nayamba ye mutu te. Natiela bino bakombe ebele, bato mosusu ti na kati ya semaine bobengi nga, bofélicité nga, tokotia bakombe ebele, plus de 15 komba. Bon, emo tozingaka tosolo mpe masolo. Soki totala bakomba, bokoyeba ndenge nini ke kati ezotambola boye na mboka na biso. Il faut toyebaka ke kati nani abeti nani, nani aza na nani, nani asimbi ceinture, nani aza nani. Donc il faut toyebaka yango. Vi alobaki ti bazomaka baceinture, bawenza mabulu, bawenza mabulu. Est ce que obetaka mposa ceinture? Est ce que obetaka? Nazanga moko te lelo, naza bongo na abeda show ya bakatiere na kati ya plateau na ngai. Ye bocomprendre, azalaka animateur. Oyebi mutu soki aza beda show, alingaka toujours bayebaka abeda show. Donc aza animateur ya pete. Donc abeda show ya mboki mbwadi ya pete. Donc bonjour, Yako. Ouais, bonjour les grands journalistes. Abeda show. Ye yo charge tout ya bakatiere, moto aleka bango na mbongo ye yo. Alobi eza te. Abeda show. Batala na moto ya mbongo na elamba, na elateli, na mutuka. Abeda show. Eh oui, oboya yango pwani eza ya vrai. Ngai tala bo omona mutu, mutu ngai ye image nani akutaki ozwela moko, mais oyo eza awa epai biso te. Mais nazoya mpa na bino, nazoya. Ndenge oyaki, bafinaki yo. Nayebi na comprendre te, bazwi image ndenge nini? Nga ntina ndenge donc botia bacaméra likolo to nini? Te, biso na bacaméra akansel ezalaka complet ya bacaméra okoya depuis na oza mama na chaîne kali. Biloko oyo baaméricain basalaka yango, oyo azoya komba nzoka bandenge kozwa ye valeur ya kati. Batika pena, batika pena tata wana, le grand cameraman wana. Biloko ya baaméricain yango oyo, biloko œuvre ya kati nde yango oyo. Oyo ta mosu edifika na te. Mutuka na ngai, mutu to ayebi yango, tous les quartiers. So otuni yaya ye na chasse aruna, otuni champion mbisa mai, bilobaloba yango toboya, bilobaloba mabele yango ya yo. Soki otuni Kubas, Héritier Kubas ayebi mutuka na ntambo nango yango, ata na kiti na bon, donc Zano. Ntambo yango moninga na Oyebi oyo komi vantard na plateau na ngai. Tega vantard te, na kiti na bete bepela bozonga te ntango na ndaki te na kar nanga mpe bozanga mpe tala ndaki te na kar te. Ah, oyo boye batinga da 1 0 loba na tomoni mpe oyo na ceinture lisusu. Ah, yo mpe so na ceinture. Oh, mpe ngai oyo na titre, ngai naza na ceinture te ya o de Kinshasa, o di Congo, o Lukunga te. Ngai naza na ceinture champion ya tournoi ya meilleur féticheur de Lukunga Ngalema. Beti baféticheur nde nazwi yango, ezalaki organisé epai ye moko papa na biso roi, moto asala succès makasi na kati, Simon King, représentante ya Lukunga. Président Simon King mutu asalaki championnat moko spécial, le grand féticheur de Lukunga. Asali, il faut kolobaka bien mpo bato batanga te, baza bakati ya babongi, baza oyo bazo reconnaître te elo te na motu na bango. Asalisi tournoi, hein, tournoi de Lukunga, les meilleurs féticheurs, donc champion ya tournoi les meilleurs féticheurs style congolais et style congolaise fétiche, c'est tout. Asali dt oh le style classique, non, ngai nde nabeti, nazwi. Spécialement style congolais fétiche. Ya Lukunga, donc ya tournoi ya Lukunga, faut connaissaka bango bien. Bondoki date to bango nde balinga mais tournoi ya bondoki. Oui, ya bondoki, c'est ça. Ouais. Ah oui, nazongi nano kote oyo, aza ye moko te na plateau quoi, aza ye moko te. Donc aza na directeur technique dt oyo biso nyonso toyebi, oma temps nyonso abundabunda depuis kala. DT Pakasa mpe azalaki na biso azalaki biso na plateau. Nayebi te toloba nini. Natuna nano DT Pakasa mo moke. DT Pakasa, bonjour. Ok, bonjour les grands journalistes, Maboko ya Nzambe. Ah, DT Pakasa, namoni banda okomi kote ya quartier, quartier patron Abeda Chou, yo bokomi na babote lokola bapatron. Bon, ye nano Abeda Chou, soki aza bote ndenge azwa do moto aza makubar, atie mopanzi na ye, il faut aluka mpe bato ya bote mpo balongola ye mpe soni, puisque soki azotambola na bango, balobi ke non, voilà l'homme qu'il faut à la place. Abeda Chou akozwa donc n'importe qui te, il fallait azwa bato ya soin, bato ya beauté, baza proche ne, puisque so Abeda Chou azangi bato wana bakoreprésente Abeda Chou, lobi lobi bakobenganga mpe. Sikoyo moto anga makuba sobi oyo banani? Te, nalobi kaka te, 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 kaka ta ekoma moto mpona yebi ke yo otumbola bakesongo boye, so oza mayele te, onati mine. Te, natumbola te, komona ngai pasola na pasola ya bisika oyo ekangamaki. Yo makubasi, yo makubasi. C'est makubar. Ah, makuba, nakasi kubasi. Te, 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 makuba. Bato basala diamant bayebi nini babengi makubar, diamant sans forme. Eza nani wana? Yo bazo te, eza makuba loba na obeta lisolo. Sikoyo yo kuna namonaka wana club moko boye, bono otanga na kombo te, mais lelo okomi star ya Beda Show, bakatie. Te, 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 eza mabe te mpo otanga kombo. Eza mabe te. Ozalaki na Temple d'Action Royale, olongwe Temple d'Action Royale, nayoki yo esika ya mpe babalisapo nani, kombo nango nini? La Différence. La Différence. Après pour olongwe, soki okomi kaka lokola musicien, kochangeaka changeaka banini. Te. Bape bokoma. Te, maboko ya Nzambe. Okozala na mayele alongwa mpe mpona Maboko ya Nzambe, tolobela bosolo. Loba. Et par la reine Shakira, catch oyo tobenka catch donc Temple d'Action Temple d'Action Royale. Royale. J'ai Secrétaire. J'ai fait le secrétaire, c'est moi qui ai Osali fait nani? l'administration. Et puis osaleli na bango na statut statut. Na règlement d'ordre intérieur ezanga na kota mpenza, donc lettre officiellement. Mais eza te keno Shakira azalaki mabe, eza te keno donc nini, mais natalaki kaka keno te, azali ndeko na ngai, ya mabe ezalaki te. Nalinga napesa pas na côté administration, mais tozalaka bomoko. Alors lelo donc soki bozotangela nga club ya La Différence, La Différence. Ya vieux Jacques Lisapo, place azali, losako, aza vieux na ngai. Ko basi oyebi mabe esi nanga kobeta ye. Te, ngai naza motu oyo napanzaka don teke. Omoni, mpo baconsidere yo quartier ya club, il faut sala lettre oyo babengi donc lettre d'adhésion. Ozo koadhérer na kati ya club, ezopesa yo valeur. Mais place wana epai ya Jacques Lisapo, esi ngai nakotisaki mokanda. Okoza oyai na ye. Nazalaki te, nazalaki nde catcheur invité na bakomba na ye. Ngai naza kokoma kuna pa bandete kokoma katia na biso. Naza catcheur na bango puisque naza catcheur ya Congo, na sens wana toza bacatcheur na biso, mais ya mokanda te, mpo mokanda nde ezojustifie. Lelo sikoyo oye awa, esika totika biso toyebidaki no kuna eloko te. Bon, sikoyo lelo oye awa. Lelo na ye awa, na ye kaka donc biya biya te, nazwaki mpenza mokanda, nasali lettre oyo eza epa président Abe Dachou, place donc ye wana, losako na ye. Nasali mpenza lettre mpenza, napesi ye, alobi te ekosuka epa na nga moko pamba te, il fallait mokanda wana, il fallait mona attente puisque no azala témoin na biso, place papa na nga ki Simoking azali, losako mosusu makasi. Mokanda ekoma donc j'ai adhéré club d'une façon administrativement, eza te ke noko kokota kokota, non. DTP songi songi okadela teniaka président Abe Dachou, tala ehinga ye, tala bote ehinga binoko te, olande no bote na ye te, mais olande kaka mosala. Mosala te, bote na ye yango wana mpe donc ezo influence quoi. Tala, maboko ya Nzambe, omoni mosala oyo, il faut ozala na beauté, il faut ozala na bapossibilité neti Abeda Show. Ebongo so babeti beti badalevidi kuna pu elongi nyonso etengami. Bon, eza mosala, eza mosala. Motu il fallait kutana baconséquence ya mosala, ozocomprendre? Ata elengi donc evimi, mais fait des comptes comme aza moto ya bamassage, Abeda Show aza patron. Sikoyo na club ya abe ya Ramboki Mbwadi ya pete, yo ozo exercer rôle nini? Voilà, na catch club donc ya La Beauté du Ring, nga naza le directeur technique ya catch club ya La Beauté du Ring. Keba, DT nani comme DT nani? DT taika oyo stilika ye azosala ceinture, azosala la ceinture, yo sikoyo ye amba moko ye pasi ceinture okomi. Oyobeta problème. Ah. DT Taik, toswana bien place wana. DT Taik azali directeur technique ya catch club, donc la différence, place do président Zidane azali. Partout akendaka, baceinture ekotaka. Baceinture ekotaka. Est-ce que DT Taik moto azwa yango? Ye aza soki alakisi mutu na club oyo, faut ceinture. Yo mpo okemba moko na côté ya Ramboki Mbadimba moko, nani mba moko abeda mba moko azwi ceinture. Oui. Ese yo mpo na molimo ya DT Taiki. DT Taiki asilika. Ozobenga ye DT Taik. Place wana ya ceinture, tolobela yango bien, po place ezomema désordre na bato oyo baza bainsensé, bazo comprendre makambo te. Eza yango wana. Loba na nto. Ozocomprendre? Soki tozwi ceinture wana ya champion Abedashu, aza nango na lipeka. Ese bato bayebi kotanga? Bato bayebi kotanga ceinture? Anga ye. Bato bayebi kotanga te. Ceinture yango wana, bakomi yango champion de Lukunga, tournoi de catch, c'est-à-dire papa na biso Simo King aza coach, azodirige attente oyo ya Lukunga. Comme aza coach, il fallait dribbler bacatcheur na ye ya baclub. Bon, asalisi te te tournoi du Congo, asalisi te te tournoi provincial, mais asalisi tournoi donc ya meilleur féticheur ya kati donc ya lopango na ye oyo tobengi Lukunga. Ozocomprendre? Mais sikoyo bato bazocomprendre yango te. Bato bazocomprendre. Eboti problème. Eboti problème. Et puis je m'excuse, soki tozotanga nkombo ya motu, il faut tala ancienneté na ye. Ozocomprendre? Totala ancienneté ya motu. Neti papa na biso Simoking aza moto akolakisa mosapi te. Yo nani olakisi papa Simoking mosapi? Yo nani? Yo nani? Mosapi ezaka te kolakisa boyeme, bilobaloba. Na maloba ndenge nazobaloba. Oyebi, toza baintellectuel. So moto ayembi nzembo, il fallait odéchiffrer nzembo wana. Mbisa mai place eza le sénateur azoyemba mabela yango ya yo ya yo, ozocomprendre te nzembo wana. Bilobaloba, mabela yango ya yo, kati yango ya yo. Yo oza mwana moke, me olingi odirige bamikolo. Ese oza na ngolu wana? C'est impossible. Le président Simo King a souligné bien, apesi ceinture oyo eza ya meilleur tournoi ya baféticheur, non na style classique. Comme à choisir, ye aza coach, aza neti préfet de l'école avec bana bakende donc na 6e désimanté. Tomonaka donc premier CO bakopase examen moko boya test. Ozocomprendre? Maboko ya Nzambe. Yango wana Simo King, donc président place azali, asalisi test ya baféticheur ne na kati donc ya luku ya Lukunga. Yango nde. Meilleur féticheur oyo apesa bilengi, amonani abeti-beti baféticheur, eza nde Abedashu. Yango azwi mérite wana ya bameilleur féticheur, apesi ye, car na kati ya Lukunga toza donc na baceinture oyo eyebani. Mpe na club na biso epesami deux ceinture te, epesami ka ceinture moko. Mais bilobaloba ya bato, mabele yango ya yo, ke badote soit en disant Rambo mobali ceinture. Non, papa apesi Rambo mobali ceinture te. Ceinture epesami epa le meilleur féticheur ya Lukunga, nde Abedashu ya baquartier, Rambo Imbwadi. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Je m'appelle champion localiste Maboko ya Nzambe. DT Papi Fala. Tela ngai nanu komba moko. Ah, totala ndenge nini bitumba yango ebundamaki ya champion Masoko pe te. Je m'appelle Maboko ya Nzambe. Makambo yango ebembi te. Titi Liongi, mokonzi na ngai, Titi Liongi edingo paloli bango na ndenge moke te. Toleka. Shakira Keba, oza mwana ngai na bimisi. Soki oti mutu makasi, nakokase yo ndenge. Masoko pete. Wana mwasi to mwana mobali, wana mwasi to mwana mobali, aka mwana mwasi to mwana mobali, ata mwana mwasi to mwana mobali. Epesi yo azoza susu nini, azoza susu nini? Azopesa bayoji, azopesa bayoji toprena bilamba cher. Azopesa ye biloko ne ya cher. Basardine ekei oyo, basardine, bawhisky nyonso ekei. Photo, pardon, azosenga banani bapardon. Umemela bango, fukamela bango, beteni beti amen. Awa ye aziki, aziki, aziki. Temai, temai.